Bana Kin, bana Brazzaville, bana monde entier, esika bolanda nga, na souhaité bino bambote ebele. Oyo eza votre humble serviteur Edi de Djubek frappe encore, l'homme créa l'image de Dieu, le frère de Jésus-Christ. Lobaloba manga pasi minu ngai, eh? Nde nalobaka TV eza radio te, mokolo TV ekoma radio na kobuka caméra. Naza kata komi na Kitambo par rapport à image. Nde tolobaka Kinshasa eza mboka ya ba musicien, Congo eza réputé terre ya ba artiste musicien. Toza ba talentueux bangata République du Congo, donc moyen te. Pour la première fois nako découvrir animateur ya ndundu ya albinos abwakaka danger. Donc en tout cas, pas trop de commentaires na na Jojo. Ouais. Zoro Babel. Yeyo. Boni centenaire. Ouais, ya loba kuta eti. Ya loba kuta eti, dans loba kuta eti. Aletangela ye vese, mama vese. Aletangela ye vese, mama vese. Ale matete tete tete bizenga bakope. Anasengi tonton baba answedi nanga. Oh, mais eloko naokango pa naokango na que demande le peuple et pas Bercy mwana oyiba babord na bato to ndenge. Bwabayani ye mutunta dindiela ndindulu mdikelelela ale mitanda yani hidilaka na tralalala ale bonsimi ale senda mawanga taburili. Wana babiloko na ngai napesaka bato wana, baplan na ngai quoi. Oyo ezaka avant goût. En tout cas, toza na ye, tokoloba ebele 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 ya koloba ezali. Na droite na ngai naza mpe na Diablo. Diablo babi aza grand chanteur, batimbre lokolaka batimbre. Bon, nayebi te par rapport à image. Ah, J Diablo yeyo. J Diablo yeyo. Bapikake nalukiluki oyo na miso bolo namoni yo te, nazwa ta kolema ye na patrouille l'éclairé peut-être kwena selo par hasard. J Diablo yeyo quoi. J Diablo. Ouais, J Diablo, Hervé Lukusa, mbote ebele, Fabrice Kifani, Doris Bembo, bino boyebi. Donc la lutte continue, luta continua. Aluta continue, obeta na orchestre ni? Ah, oyo ah, babi eh, oyebi ndeke so abotami amipimaka mingi ye moko mama oyo tazalaka te. Donc ndeke apumbwe kala te, éclosion esalami, ndeke alingi apumbwe, baprépare. Oza koévolue en solo to ndenge nini? Mais kaka koéclaircir biso moke. Si, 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 on est en solo, on est en solo, donc kala te, kala te, bato bacomprendre. Kini pene ebuleme ezala. Nayoki yo na timbre ya Ferre Gola, otravaka mingi biloko ya Ferre Gola to eza inspiration kaka eyaki? Oh, oh, tembo na ngai, ngai nayemba ndenge mpena Nzambe asala ngai, nayemba na voix motu te. Oza na timbre ya président Ferre Gola? Ah, yo moto oyebisi ngai pour une première fois, nayeba ye te quoi. Merci. Nayoka nde bave Carlito balasa, donc basérie wana quoi, bave na ngai wana nde basala nzela trop kala, bapère na biso baniboma. Hein? Donc ozoyoka au moins ntango ave niboma ayembela banda banda ayembela ve Madilu ti ve Madilu adaye yo, est ce que okaka kera mabe? Nayebi te quoi. Tolanda mingi baexemple ya makasi. Mbote na vie nanga Ferre Gola, donc Soko babe nazongeli, nayoki yo oza na timbre ya Bill Clinton. Nayebi te, nayoki yo na timbre ya Bill Clinton. Eyi kange kanga yoyo kanga fungula kanga wana réponse bato bapesa wa Bill Clinton aza fe na ngai, napesi mbote na mosika baza fandi. Bill Clinton tien kodi bende pino ya train, père babilat babeliev, mobali ya mama Bonheur Nathalie Biyomba, pesi mbote na mosika baza fandi kwa yetu bantu bandibeleloluwakadusadikudiwentwe pochini bakandisha balonda ntulonda mushinda voilà yatatukansemunimukadila ntulonda byenjelo nabikala bikecha kwitwe bato nyonso babyakula goyiwoyiwoyiwoyiwoyiwo goyiwoyiwo china oyiwoyiwo wana bena fe wana bena fe moto asala nzela babiso tololeka baguruganga baloleka. Donc en tout cas, mbote so na mosika mpasi azwami quoi. Est ce que bozala ba bonne relation Bill Clinton? Parce que Bill Clinton moto azala na timbre na alingaka ye te. Ye na Jesaki Jipo bayokanaka jamais, ye na petit ne Kérosène bayokanaka jamais, parce que bazalaki bato bayi na timbre na ye. Mais yo nayoki obenda 100 Bill Clinton. Est ce que courant elekaka kitoko bino baye na Bill Clinton? Pesi na mbote na masa na Yannick Minzube, le boss Temba Kaembe. Donc wana bena fe nanga bato nde bayaki mwa bato mwa bacontre molema bayaki baninga bacréer mwa potopoto mwa entre nga na fille. En tout cas, na regretter mabe mpona oyo esepasaki. Bon, fe aka fe nanga quoi, pena fe pena fe fe nanga mpena nga so naza animateur na telemi boye lelo, naza na charge animation Congo, eza mpona waki fe wana. Donc wana pena fe quoi, napesi so mbote na mosika oza fandi quoi. Pesi mbote. Nayebi te par rapport à image, bato bazolanda biso, soki lelo Bill Clinton abi ointegre na groupe na ye, okointegre facilement? Te, wana ya makambo Nzambe, wana ya makambo Nzambe, Nzambe nde moto namoni nakola mpe na bulu naka integre lobi na dai nanga. Soki esengi nazala kuna, nakokende. Nakota soki besengi mpe te, bon, wana yaka mama Nzambe. Mais koza mpe pa fe bino ya mabe te, eza kaka mpona kobenda kaka indusa, kobenda somo mayele, mpona benda da fe mayele na mosika soso na esi boye mpena ke ya ndenge mpena ya mouvement na obende so mayele ebele kofela na mpena nyama baventure soki mpena blague otya part na mama animation ya Congo, so beto démarrer bana makambo vebila andoki anyama. Aza ndoki, aza nyama. Bongo batie yo komba ya cage, yo na Kabuya. Kabuya bongoli mote ye mpe nakoyaka na timbre abe na banias kaka nde nayoka pa yo na Kabuya komba ya cage, s'en sortir. Galule mama balusa, galule momuchamela na ngai, galule mama balusa, mama lule momuchamela. Je drague petit de boko muluba oza reggae oyo pena ba reggae dans reggae na kati animation. Reggae na kati animation, animateur asala ngo aza te reggae pena tukantu tudent tukan oyo ba reggae, ozo comprendre. Fe nanga Bill Clinton Tsengoli bende mbote na mosika mpasa azwami pesi mbote na petit nanga Shomi quoi, voilà. Shomi. Ouais, Shomi mpena mwana. Shomi ya mwana. Wana mpe lifanto. Ah, na ndeni? Wana bana, bana oyo bazotala biso, tozosala baanimation aye mpena banini te, yaka bo, yaka bo. Namoni pechango bana bandi makambo animation epa masana Robino Mondibu. En tout cas abundane, c'est bon, napesi mbote na mosika Robino Mondibu. Ondimi Bill Clinton 5 udi bende bongo vie na biso number 1 Tutu Kaluji, hein? Tutu Kaluji moto asalaki Bill mpo azala mpo bato bareconnaître ke un Bill Clinton yayi grâce ya Kaluji. Osantaki ndenge ni vie no Tutu Kaluji? Kunene ble kune badi kane bariyon se me gete mama de wede me feche me wete me gete me abegeti te ma wenda na makinda wende mazo mara lufinche, eh, my people is back. Yo yebi, mami Tumba Chimbadi, venanga mo papi le roi, carte limitée, formule suka bilanga ba héros Sefera Lumete, Aro de Plouvra, Hervé Lukusa, pesi bango mbote na mosika mpasi bazwami. Zoro Babel, combat cage. Ouais. Question réponse, question réponse, non, question réponse. Ah, yo na Sarba Sarbatino brigade Hercule, la force qui écrase. Ale mamalaki okoteka na kwe keba na mbongo mineto a ezalaki katre na pale ale toto na madeso ndeke obimelinga simotinda akanga ntango na koboya yoyo komi nde ekokokolo okokolo okokolo oyo plan nanga ti. Ah, boka brigade te. Te, boko ebimisa zo ya danger de mort ezalaka nde ya yo. Wana baplan nanga napesa. Opesa nani? Nga na banda mwa kala, na banda mwa kala na mama animation. Opesaka nani na danger de mort? Opesaka ye moko Sarbatino? Napesa yango, ebeta na Quartier Latin, ebeta na Quartier Latin. Nayebi te soki nango munabi napesa, napesa, napesa yango deya. Siko Sarbatino brigade, la force qui écrase, Hercule, osantaki ndenge nini ntango abwakaka? Napesi mbote na fe na Bill Clinton Tiangoli bende, nakobakisa fe nanga Chantame Lisimu aza mwana Kongo, aza mwana Kongo, aza mwana Kongo, aza mwana Kongo eyaya zuve eya banda banda ti sikoyo akata te. Gentamisi Lisimu, mbote na mosika mpasi ozwami ko. Okumisi mbuma, oboyi nzete. Okumisa bagentamisi bapire peti ya Tutu Kaluji. Me natuni yo awa na bikaluji te, oyebi ya Nzambe ya baanimateur, ye moto asala baekole wana, baa bana ngiringiri, babile baleka wana, bagentamisi baleka wana. Appréciation na yo par rapport a batravail Kaluji asala to asalaka ti lelo? Kati asala nzela bo sikoyo bafe na biso ba Robert Ekokota, toloba nini? Bafe na biso ba Juna Mumbafu, ye moto kolobaka asala nzela, babile baleka. Juna Mumbafu big one, napesi mbote na mosika pata azwa ok bamasa na nga nene Mastouri. Nene Mastouri, na profite mpe kopesa bambote ebele, mbote ebele na Ziko Création, couturier, modéliste, styliste, créateur. Napesi mpe mbote na mosika Ziko Création, président, en tout cas mbote na mosika. Nazosongela, nazongi su na droite na nga. Sala biso mwa eloko moko boye esala plaisir nyonso baolanda biso. Namoni wa makasi na interprétation, bien que interprétation yaka nango facile, eloko ya motu ya nde créativité osali ya yo esimpose erécolte mpe succès. Mema biso na eloko moko boye na indusa, tosepela. Yo olingi mingi interprétation to nde to tozonga na bwala? Oke na biso na interprétation et puis créativité babord na yo moko. Douleur na motema, na préféré nalela ya kobatama na boyi, baloba balarme ya crocodile o oh. Moto aza mordu na sango ya liwa, asali hémorragie ya esengo, atikali kaka na mawa o. Mpe ya son âme, Papa Wemba, talaka ye vie bokul. Modèle na yo to idole? Na ndule ezalaka nani? Idole na ngai na musique ya Congo, Kale Jeff. Kale Jeff. Bovive époque moko te. Ntango Kale Jeff, yo ozali na obotami na mote. Oh, mais ntango naoyoka musique oyo ya bien, oyo esali ke ngai nazala lelo, naoloba musique ya nani? Fila fiesta, baila mama Afrika, nakei mobembo, chéri, nakozongela yo. Ta banzela wana lelo mpena nayebi te nani akoyebisa ngaki oyo te aboya yango. Wana eza musique bafie na biso tabulei, tobotama kuna nanu te. Wana mais nayebi bo bamusike oyo bango babeta, naye musique ya banani oyo bato wana ongo tya wana oyo nga nalanda, bango babeta musique ya banani? Na orchestre ya Robino Mondibo, ondimaka nani na chant? Chanteur kuna azala. Chanteur alaka? Nayebi chanteur moko te kuna, nayebi ata moko te. Bon, orchestre ya président Fabrigage, chanteur ayemba, soki azoyemba oka mpena mélancolique. Naoka nzembo mwa mo esala succès mikolo, mais ebeta su te. Nzembo nini? Yemba mwa ndambo. Nzembo babenga yo mwa prématuré quoi. Mwa extrait, esala biso plaisir. Ezala so ndenge: linganga, linganga, linganga bébé, aimez-moi, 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 palmi kiki na ngai, nalinga bébé, koboyanga nano te, kolelesanga nano te, koboyimanga nano te, bilo mwa bongo quoi. Na ozokilo Zoro Babel, nayebi te, oza artiste, ozo koévolue en solo to ndenge nini? Tinga na travaille en solo, ti na travaille en solo. Bato bacontinue consommer Nkobo, eza na YouTube, Nkobo. Bazela, toprépare bango guru timezoya. Donc voilà, mais tobandaki yango, mais motu moko abengai nga, tonga na profite na répondre mpe awa. Mais nini, projet ezowumela banini, bande mama mwa kala. Biso fo biso toza awa, toza sans manager, sans producteur, toza ndenge moko te na baoyo wana oyo bazwa deya mwa eloko. Biso tozoluka mwa eloko ntoka oyo nyonso ya motema malamu akosimbama en travers émission act na kobenga nimero epesama na suka, atya maboko na projet ya boko tonga, tosala tovide yango, ezala mpe bien quoi. Ezala combien de titres? Te, eza na en fait oyo ebimaka liboso ya Nkobo, na deuxième bord na chambre oyo J Diablo ayembi. Alors à trois titres kaka, maxi single quoi. Bongo ozala na makanisi te kokota na groupe moko monene oyo mamuda ase evanda, oyo opermettre obisa batalent na yo nyonso eza caché, lokola bamaison mère, lokola ba BCBG, baorchestre eza ebele, oki intégrer groupe moko te mpo évolue à l'aise? Yo olingi obetaka o évolue kaka en solo? Te, kokota mpe bagroupe yango mabe te, ya mission ngo ebele mpe ya bagroupe yango so tokomona bango mpe kaka na banzela, bango baosisa biso mposa kokota bagroupe yango. Mo mpena musicien mpena boye to mpena musicien da yo moko leli sikoyo ye da bongo sikoyo na ekota suku na ndeni na ndenge afo te. Mais soki okota mpe kuna nango mabe te, eza makambo Nzambe. Mais bango wana nde baosake baolongola biso baposa wana obigane kaka mpena bawingi, omoni mpena ba omoni mpena lokwa bahéritier batana bana bapodium, omoni bamiel de son, omoni les Bogar Cappuccino. Soki asu bongo te, nayebi te nakoloba ndeni, nakoloba biso aloba ye mabe kombakanga na obanga. Mais soki okota wana ya makambo Nzambe, ye moto ayebi nde asalaka makambo na ye quoi. Mais tobeta nanu, tobeta nanu nde tookende yango. Ntango omonaka vie na yo malien Salif Keita aza koévolue, artiste oyo areconnu mondialement par rapport à batalent na ye, motu te. Esalako ndenge tomonaka président Salif Keita malien? Donc napesi mbote na CG na ye Fatou Kauri, mbote na mosika. Esalanga vraiment bien biso mpe tona baidéologie bavie wana ti mpo bavie deya bakomi, ils ont pris de l'âge. Tala kaka sikoyo na mama musique ya Afrique, lelo mpe sala tene moto azwango obike ndundu aza na préparé lelo mpe na ndundu aza na préparé te, apa Salif Keita na mama ya musique na monde ve mpe lelo mosusu soki mpe aza pe te bato osweta yango te po nte eza mpe ngai Mandragor Gourgang, l'empereur de l'animation congolaise, El Shaddai, mabe eza te. Ndundu oyo aza très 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 propre boye lokola Zoro Babel, mona bamasa mosusu ya balbinos. Balbinos ba extraterrestre te, ce sont des hommes comme nous tous, sans discrimination. Eza nazofinga te, bandeko na biso, toza ndenge moko, toza même pied d'égalité na bango. Bamasa mosusu mona mwa bapota, mwa bambuma na nzoto, be namoni wa très très propre. Secret na yo eza neti nini? Oyo atemi liboso na bino, secret na nga eza na koevite ya moi, c'est tout. Ozo comprendre? Bon, bato mosusu ba crème, oui, crème toboyi te, mais bato nyonso te baa na possibilité basomba crème, tu vois? Parce que soki na motu oyo ana mbongo asomba crème, asala yango ebomba mpona ebongo aza nango te. Mais nga mpena secret na nga napesi mpe na bandeko na nga bandundu eza mingi moi. Na profite mpe na lancer appel na bato ya motema malamu oyo bakolanda émission oyo, bakobengana, kopesa nimero na suka. Oyo atemi liboso ya bino, na mpe na association. Soki bobenga mpona kofri biso ata bacrème mpona bandeko oyo bana mpe na nsima na biso, esala mpe bien, surtout ke mikolo na Congo awa mo eza ya bajete, mo eza pena makasi. Toki koperdre kutu sœur na biso mwa Francine, mpe ya son âme, ezalaka mpona mambo ya bacancer ayobi mpona biso. So eza exposé trop na soleil nde carrément bapota babilo mabo. Voilà, oyo nyonso motema malamu omonana. Bamama Laurel Lufinge bazali wana, bamami Tumba Chimbadi, basefora Lumente. En tout cas, boyesite na babenga, esala bien. Ozala na bord moko, nayokaka moke, nayokaka extrait na mwa moke, ngalule nabenga nagamela, esalanga plaisir makasi. Toli ya tomela, tosebela, lelo ezali mbotama ya Ngalula. Natuni ye: "Baby, na memo wapi?" Alobi: "Yo mobali, faut propose." Na propose ye jeje to nangwa suma waina te boyoma tosavoure ye. Ngalule naza lisoko to mpe nabwakelo mai na bilanga. Ngalule mama balusa mama. Ah, barona bazalaka calme, bozwango. Mais namonaka série moko boye na disque ya Dudu Kibindondi, obwaka bord moko boye, oleka mpe na Kibindako ya président Dudu Gola. Ei, yagola bo mignon mignon le ebo, yagola bo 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 mignon mignon le ebo. Toge 1 2 3 4 5 kansonda chabantu kulengi mukasaba. Naleka wana, naleka wana ba 2010. Nga na bandi animation kala. Okimaka nini? Okimaka mozindo? Te, mozindo aka animateur te. Naloba yango maître fois, mozindo animateur te. So bama animation ebandi awa mpena, toteli mpena boye, taka moto azodefendre animation ya Congo, amoto asali bablague te. Okimaka nini? Okimaka nini na Kibindanko? Te, kuna esololeza mwa bien te. Mwa mamu nalobaki kani, tozwanga nga na mamu, toloba moni ye moko okenda baorchestre na bato baza wana nde baosalaka ye moko, tokendaka kuna ti motema mabe eza mwa trop. Ozo comprendre? Ngai na boye na mutu ntango naosala neti musique na nga, so neti place moko neti toza na oyo bani, tosala mwa cop, so mwa difre bimi, faut mpe biso tose retrouver. Ti talaka mwa balifane to bazali banini, faut bachik neti mwana nga to banda chik. Talaka bana maternel, bana maternel eyeko primaire na cher, et puis na ntango wana bani, faut bamaki mwa bajus bani mwa mobele soso larete yo dia kaka bani obeti ndule bani mosusu ozongi ti ntango moto mwa azwi lara tie na poche, ozongi mabo pamba. Et puis na ntango sikoyo mare na bino soit ndeko na moki ngani esongolo to pakala apesa lar mpo opeya mosu mwa jus, po opesa so lifanda ake chik ya bien te ntina bulango nini. Yo na Bercy mwana bowelelaka nini? Moto otanga na komona yebi eta. Bokutana na plateau moko pa masa biso Dauphin Mbula Matadi na B1, na B1 show, osalwa Bercy te. Bozala bameza tete compréhension to ndenge nini? Soki omoni bato mibale basololaka mpe babebani, yebelardo yebinando. Ah, basi bakata mwana oyo, basi bakata, basi bakata wana aza mwana Simon. Simon, c'est un jeune frère dans la peste, c'est un jeune frère. Eza kaka donc bani adéraille kaka mwa moke. Baf wana ata olanda makambo te. Adéraille pa na? Oui, adéraille, aza mwana, aza bon. Donc obenge mwana mpo eloko oyo asala wana ya Anga nasi nakendeki na feti ya banasi, nakendeki na feti ya banasi bandeko. Oka nakomi na feti ya banasi bandeko, na feti ya banasi namenaki masanga, naliaki yo na feti ya banasi, nabinaki misika kitira beivi yekomi na kozonga pale, ekomi na kozonga pale bandeko. Oka nabiso nasitikala malamu, nga naki epane ale nasafashe ngam napesa yango ti ntango aluka sikoyo cri asala test na meka na plan, azwa yango sikoyo bani ba beta ekanga ekanga na kitira mpe ivi napesi ve nanga mostre ya mbote mosiki bato azwa mbote mpe na to. Bon, nayebi te, yo na Jesaki Chipoi, barelation nini bwaka nango? Te, nanga na relation na ye ti tenga tenga kaka namonaka monaka ya bani asenga asenga bamesure bawisiki na baboite bani, namonaka monaka na ngai. Asenga bamesure bawisiki na baboite? Jesaki Chipoi? Oui. Donnez-moi, donnez. Donne asengaka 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 na ye. Si bokutani ya nzela, obeto makofi te, aka guerrier. Nga bubi kotala na buka na te, bao bayeba yebi nabundaka bashe te, nabetaka makofi. Ozo comprendre? Mamu naloba oyo, ma people isbak ayebi caterpillar animation, ayebi mamu naloba deux fois te wana kukope nanga. Donc toa relation moko na ye ti azalaki animateur, nayebi toza akoma nani. Mbote kaka na fi nanga biki to tienko di bende pina train ye nde makambo. Bon, kérosène, kérosène anyataki nzaima. Ya vida ti bango makata wana, soki totanga baanimateur ya lelo, tozala na fi nanga bili nakolongola gentamicine. Na baoyo lelo mike mike babima, nazwi petit nanga chome vide ata baoyo tongo tanga bakombo na bien ke to tanga bakombo oyo basele oyo bavida. Sele wa vida. Sele majika kima kima kina na asumela orchestre panzana ko majika. Sele asala trop na animation ya Congo. Vida kasi te kosala trop, oui, mais siko osala trop na passé, lelo osali nini? Lelo te ozongama bana bazwa longa ba mwana mwana oka ba fabrikas nani ayemba nini eya mado mama pechu wana lelo baye sikoyo baseli bosala eloko te. Soki toloba nini, selo ya vida banyima oyo apa na longo oyo to batikala ya kala na lelo, eloko ya te ya kala ko bovida bino tu mutu te. Moi, numéro ya contact et puis omemi so na indusa ya suka. Plus 243 89 55 68 819, plus 243 89 55 68 819. Toza na studio. En tout cas, soutien na bino esala biso bien. Et puis na lancé so appel deuxièmement mpona makambo ya asbel oyo nyonso aya mpona kofata mwa crème mpo biso na Kongo mikolo mo eza makasi, esalama bien. Na profite mpe napesa mbote na bato na nga na Jojo Mbala, Cacherel Mada Diop, Mami Tumba Chimbandi, Lorette Lefinge, Tete Ndai, Maboko Bank, Roger Bambou, Papi Leroy, carte limitée formé na suka bilanga ba héros, mwana oyo yo Papi Leroy, Chimène Munwani, Vanessa Safi, Aaron de Prouva, Bejila Blanche Mondele, Trésor Banza, hein? Trésor Mayo, Abed Achour, Moïse Assoumani, Hervé Lukusa, Papa Yoyi Bikati, Doris Bembo, Bob Bala, Boss Placide Sideman, toka mbote na musika basi bozwami. Eloko ya bokabwani. Eye bazobele bango, bazobela, bazobela, eye bazobela, yei bazobela, alekisi nini, bakomela kini, endoside, paraceta, kota kuna, kota kuna, kodianzula matwelelele, kota kuna wana eza biloko ezoya bana bana biso bana monso dire biso bajete elanda libele mopepe ya sika landaka masuwa ya tankonde atanya masuwa ibulu kwangu masuwa emeliti te na pe te. Merci, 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 Zoro Babel, ndeko na nga. Yo mpe mwa numéro ya contact par rapport na baoyo nyonso balandi biso ya mosusu, mwa soutien ekoya, mwa aide quelqu'un ekoya, numéro ya contact. Ah, napesa nao mbote nao na boss Mayoyo, ah, ana kini babi Lubumbashi tombe, eh? Un louchoir de moins na kati ya Lushi de Kin plus quoi, mingi mingi mingi, plus 243, appelez Jules Diablo, 89 56 19 388, plus 243 89 56 19 388. Donc soki obengi, ozwi nga, luki nga na Facebook, page officielle na nga Jus Vata. Donc omona makambo na nga nyonso, donc ya bien, ozala jamais dessus. Merci, message eleki. Tokomi presque na fin émission na biso. Napesi mbote. Pesi mbote na boss Shela, hein? Futur député boss Shela Mwayuma. Ya funa. Ah, ya funa, eh, eh. Napesi mbote na Hilaire Clark, balobi aza nzambe ya bacameraman nyonso ya Congo, bakongo nyonso bandima ye par rapport à boulot na ye, eh, Hilaire Clark, donc un grand réalisateur en tout cas. Donc mingi akoloba eza te. Bambote na nga kaka na Adasa Juliana, Chris Mukumi, napesi bambote ebele, Tertio Mukumi, Indai Dinganga, Abu Nidale, Amisi Raja Bombos, Pichu Chikala, Porte ya Lyon, Alain Thierry Mokemo, ve nanga Jos Tambole Sedois, Ser Pauline Lumumba, hein, Guylaine Agrippine la Congolaise, ve nanga SK Service Sidema na Belgique. En tout cas, nasuki awa, je m'arrête ici. Ciao.